Si t'as un bébé, maman n'a mon bima à côté de la Zala calme chérie, je sais. Je sais. Pardon. Pardon chérie. Pardon chérie. Pardon chérie. Sambe. Telema sinon on simba telema. Soko di kondo. OK ouais. Soko di kondo OK ouais. Soko di kondo OK ouais. Non non OK ouais. Soko di kondo. Soko di kondo ngana obengo yo OK. Ngana obengo yo OK. Soko di kondo. Osanini. Ya osanini. Yo so sanini. Na obeto tena. Ya. Munio na ko tafu na osiko na yo esa balabala leta tala maman n'a pas quitté maman pardon n'a pas quitté maman n'a pas quitté maman kota la lupam na bi kota la lupam maman na bi kota la lupam Naomi na mobile na ngai maman n'a pas quitté maman rentre dans la passé Naomi le quoi la liga mobile na ngamigi obiki nanga na kota boloko pona yo oyebi nga faut pas s'en occuper so ni ko lokeye yo kosi barate omoni mboko yo eboma pona eboma ekufi pona français keba na ba so ko oyebi nga ba Je suis pauvre, non, comprendre. Moi, ça pas les qui m'ont dit. La mort aussi, Sky. Ah, ils ont lié un autre mon bébé. La lembi n'a pas coupé. Qui est la fondation Jérès Bello. Donc, à ça, on a besoin d'un artiste comédien, il y a beaucoup de machin. Ah bon? On va dire à 15 heures, la fondation Jérès Bello. Fondation Jérès Bello, oui, ils ont la pompage. Il y a une association des appartements, mais siège en la pompage. D'accord. Donc, il y a Alain Boïka. On peut s'appeler pour l'invitation. Oui, l'invitation est belle. Vous pouvez faire une invitation, ça va mettre Raoul. Mais Raoul, il y a Ingende. Il y a Ingende, il y a un garage. Il y a comme ça, il y a une liste. Il y a un inspecteur Didi Kelo. Tu l'as appelé Rachel Bongeli, billet de banque. Ah non, tu l'as dit. Voilà, minière. Oui, allô Christian. Nazan a parlé, mais tu as les dire. Alors, Nazan m'a dit, c'est ça. Ah, on est là. C'est ça qui est ma déçu. Non, pas de problème. Bon, les dit. Na habité dans le banin, cher. Na salara buzoba, na salara comme limbisi, to limbisa na déjà. Mais lobi na ndaki lok kontli kaka kana kutana ba shari ko bitaka malgré bazaba tumabe. Mais ngaka na kinena tala ba ona pesa ba moto moni ba bazaba mi. Ami to kolina bango ata mabeza mais mon bolamba mutu a 5 millions ko bosana ngende na ngai ko tala bango na kutu sur na bango. Mais bazui pisanga ki babi na ah Didier question de bosso bazo tunanga est-ce que vous allez faire lady Balingani ayi oh mais oui il est à moi ça funa balaye pour maman na boya imena tsaka na lady osiliki ah loba o ba moni lady na mibali na ba bango pe babi tin so to bito amona biso te arowanga ba ye ba moni babi o ayo babi ba koti pe mo bazo ne lady o na o bolongwa mobile na ngazo balanga o wanga ba charge nini. Donc il peut se rendre pas ici. Il y a un moment qui joue, on attend, on l'a mis dans la quitter, mais la quitter. Nga. Na mobile. Peut pas y aller ceux qui t'aiment. Mais bengi la biso lito lo bango na misu na ye. Donc nazo ebate na sala nini. Maybe Charlie na kusa didier na ba otika trahison te Le côté mnene boy pourquoi? Nga vraiment son avec na poster à rolinga mobile msuna mabe oyo didio sa pardon didio salingai mina sina boya cute na zongelo na nina mbongo no za na ngo to kitoko no to nini mais attends baza ba camarade mabe nga il faut me manga pa na bango balo balikamwa na misu nanga
Comme exact. Donc, nazo kende kana police mamba billet na biso wana. Passeport de bimati. Billet. Hey. So na zongi ngani ine to ke kuna. Maman. Est-ce que pourquoi il y a un problème entre eux na mwana mwasi wana? Mwana mwasi wana moni wana. Aza mwasi locataire. Siko locataire wana ko la rofuta suite, ya mwana bien série. Mwasi ne ayende yende tutikani na nda. Na lupango ka ndingo yo kukuta biso wana. Wewe naye kokuta ye na lupango kaka ndenge naye kokuta bino. Ozo reconnaître que naye kokuta bino na ye. Yende mtu tikala awa mobali yake na ye meye na babiloko naenda avandi awa o garder ye. Lokola yonde mtu simba ka sultani ya pape. Hein? Te maman. Tango yo garda ki ye awa oyebisa kinga ke mama moi locataire moko abimi mais azo place au kendezate soit atikali awa na mwasi na epoto solaka na yo olobela kinga Te maman nazanga oyebisa yo to kolobela yo pamba te aki mwasi mo tanto yo songa ko sola basani tanto ko tikela mama mai on est donc dans et en plus bilamba na ina kata chambre oyo ayo nanga en tout cas maman limbisa na limbisa yo limbisa mo combien de temps na sali parti bandanga na kenda ata 100 francs otindela ngate elingelo bani maman bamba ngoni surtout na zoko na lupango ezo kene ka mimi na misala bungisa ba toilette tala kuti nazana nda mwasimeti kali wana nazo continuer misala donc ndenge naza bo kaye yango bamba ngoni so ba kopesa na kaye nazo koma mais nazana inkate ndenge nazo c'est vrai. C'est vrai maman na ça. Ata 100 francs na yeko kuta ezate. Na maboko na wata 50 francs ezate. Maman ile ko mote. Kaka na tikana na ndama saka sima na zoma. Jésus de Nazareth. Ozolo bakaka na tikana na ndama sima na Kiv. Yango nde mbongo. Olio yebisanga mama na tikali kaka na soki ata na combien? To $1000, to ata na 500, ata $100 ya pamba. Ozolo kisanga eteni ya sima oyo na Kiv. Maman. Papa, ozomona nga bololi na yo. Te maman, misale ezalaki makasi. Nazaki na misale ebele maman. Nazokosa yo te nazo biso vérité maman na ngai. Nakosa yo te? Nayebi yo kosa te. Nakosa te maman. Okosa te. Nakosa pole. Okosa te mobali na nga nayebi. Laisse tomber. Totika na biso. Ça devient un problème. Non, eza problème te. Na vale na meli nyonso. Na meli nyonso lobi na kobimisa na nga yango na cabinet. Esa le loko te mais nazo regretter makasi papa. Na chaki motema nange pai na yo natali âge. Nazo mona ba jeune ngabi non. Âge. Na âge tango za na âge oyo ki sagesse eyaka makasi. Mais nazo mona ki sagesse c'est pas na 0 sur 820. Exacté. Pour nous kopesa nga ba chiffre ndingo wana. Na ebisio po oza lokola vaurien. Oza lokola muta vanda na pupitre te. Na ebisio. Nga ivorien. Na ebisio. Je m'excuse. Mais mbongo esili na misala kai yango. Ozo lingana silika. OK, papa, eza gravité et puis voyage wana ngana ya psychote. Na ye mwamba mukaka pona ko yebisa yo ke bien que ezo tungisanga, mais il faut na ebiso vérité. Au monde na omeli nazala ko sala ba faire moko bokuna. Nangana yebisa yo mais na mona ki na ko yebiso kaka mbala moko. Zala kimia ozo saba super bele bopwani. Zala l'aise papa. Au monde lupango nanga mo pe na so regretter. Et si na teki yango na teki yango partir la kuna. O teki lupango. Mama, na osuka wa. Ozo sanga. Na osuka mama zo teki. Osuka ka. Na osuka zo teki lupango. Kolelela ngati. Mami so lokuta. Mama. Te mama. Omoni maya misu na yo. Mama na osuka wapi? Zela soko dikondo. Oyebi maya misu na yo. Eza lokola mbisi na ebale. Ata azolela. Maya koyeba te ke maya misu ezo bi. Mama na osuka wapi? Vina wana osuka wapi? Nazonga su mboka. Ya solo. Nazonga mboka na ndosa suni na mboka. Etalinga. Na ajuna sana mwana diwa. Wana kokufa na ngai. Etalinga te papa. Soko diko. Bien levé. Oui. M'écoutes. Bien levé. Vous êtes bien, hein? Bien. Bien levé.
omoni nayebi te soki bayebisaki yo to babetelaki yo lisolo omoni lupango ata 100 francs sokodikondo eza te lupango eza nga na banda kokende air wana na banda kokende babraza naosomba babiloko nazwa koteka nde naprofitaki nasombaki lupango donc nangi na prendre kaka ke lupango oyo esi natekaki yango yango ezomona atoki boye subitement azoyeba te akokende wapi nangi nayebisa kaka soki eloko na yo moko eza na ndako awa obimisa lupango eza ya ye te eza ya ngai. Alors merci beaucoup na ndenge na bana omona ozokomba seko bana obongisela nga mpe ndako bana obongisela nga te bana obongisela mobali no ndako mpona mokolo na mama nayebi soki bato mibale oyebi mpoma lelo soki omoni mwasi na mobali ata otuni bango te na kwa batelemi ata ozalaki na motuka so omoni atelemi na tie so mobali azobeteli solo oyeba deja se andimaki mpo soki andimaki talinga kende so omoni atikaka bo nabonanga yebaka si andimaki donc nayebi ke bozalaki mwasi na mobali et alors zwaka babiloko na yo okende mpo ye mpe ntangoka yo ozobima ye mpe azokende na ye mpo natekaki kosakananga te kosakananga te kolinga te nasala sudi eleve mabe kolinga te nabeta mwana bato mpo ye te mutakangaki yo nde mutu okangaki ye ocomprendre yaya. Merci beaucoup pour la compréhension. Sodi Kondo. Maman, pardon, limbisanga. Eza faute na ngati. Ngala ndo futela anaki na mobali na ngai dija yebi ndenga sabwe. Na nzimi na boma libala na ngai likona yo. Sodi Kondo lo yo monyo futa ngande ya ngoyo. Ponga na ke wapi? Mama, na bando telenga no tuna kende wapi? Sodi Kondo. Maman quoi le pas moussa tout ça la souboni. Maman quoi le pas moussa tout ça la bonne. Mais c'est sopani. Devient tiré, faut le boire. Mais commencez maintenant à boire. Je n'ai rien à dire. Maman. Je n'ai rien à dire pour le moment. Manomi. Pardon. Eh maman, pardon. On peut se mettre ta place ici. Ton fan est pendant 2 mois. Quoi? Tout s'est préparé pour tout. Namono sama ele te na ndeko yanga na pesa bino place 2 mois idiot bima na bima maman sota tika ke na yo pe olingi na kote na boloko na émission na kote na boloko keba pitié-moi maman bima quelle déception on se coule tête à main libre. Pardon. Oui, bien. Vous savez ma boîte. Nous sommes bien comme ça. Malek na ngai na ibisa bino ndako. Ngai asi na jumo si mususu. Eza susu le bomba te. Le fallait na yana la bino pe bomona yebo apprécier. Puisque mon ko le kimingi, oyebi, ole na beta sur le solo ba kanti moi ça ça ngai. Ya mwana mimi bino a osika ba ko na ngai pa ya konsi na ngai afanda. Donc na bandi ko présenter bino konsi na ngai yo komo na ye. Bon, azala pe mogote. Azala na lekine ya mwasi. Ye yo komo na ye lady. Donc elle moko yo bikala baguna na ngeza. Bon, Lili azali kina ya mwasi oyo suka na biso. Bazara na Point Noir na quartier chic Chichel. Po ngana tangi mingi na Congo na bengi saka bango bon na tika bango na zone ya kona musala na Point Noir. Ye azani taximan, ye asala ba voyage ne ba Dakar ba Benin te ka ba blo na ye femme mariée. La femme d'affaires. Voilà yango elo penda na memeli bango pour présenter bino boye ba bango ba yeba. Chérie, puisque ce soit comme la bamote. Chérie, leki na ngai yeyo. Comme na ye kana suka. OK. Fallait Bon, suka na biso yeyo kams. Il y a un grand chauffeur na taximan monene na Point Noir na Vraiment c'est pas comme la bino. Chérie, pe boko kani ya pa mukuse. Bon, alanda mingi batata leki na biso. Kana secret.
Merci. oyokana sangakumbola makasi malili nasepeli komona bino vraiment nayambi bino vraiment eza epa na bino nga aporte yango ezala nango toujours polele oye okoti na yo aire nyonso oyo olingi jour nyonso oyo olingi nakitaka te nayambi bino mpeya na motema moko. Bon omoni lokola towana bakapension mpo makambo eza samedi ifo na bala yango efalaki kaka na ye nalakisa bino boyeba deja moto oyo ya na bino azokende kobala nyonso yango wana azalaki nango te ya liboso te wana azalaki ya liboso bon lokola na si nasalaki mariage babinanga no ifo nasala kaka coutumier moto abalaka deux fois te donc tozokende yango ndenge wana samedi oyo tozosala makambo na ye mais bosepeli na ye kam si yo olobi nini bon nayebi te so oyebi nkombo na nga kams nga na taximan moyembi mpe nayembaka na ngai nyonso otika te okontinue kaka koyemba nayemba na nga mais oyeba kuna aliaka oyeba kuninaoyeba nyonso samedi lokola tozosala makambo na ye oyeba olamba mpenanene esala nini tatika na secret seme ya sika yango wana ifo oyeba deja ke basemeki nao balingaka nde ça va semeki nanga nayoki lady obongisi déjà table oui table eza déjà prête chérie na ça kako pour la moni comme ça za na nzala vraiment tokota bi mama na boya na nazala na kana DJ na ngai olingaka te olingi kaka soko dikondo azala bambongo azala boye soko nde naza bongo na michondo moninga naza mwasi soko dikondo ayaki nzoka nde azala na mwasi na ye maa mobimba mamanga kutu na telema te yo ndoza bongo telema te katana yo indoki bien élevé okoloba makambo aseli mais okosala makambo okokosala maseki ezaka bongo te mama soki likambo ye yaka koyebisa mama ta likambo iboye loba likambo moko mpo ngai netia na moto na ngai mama po yo koloba koyemba nzembo mama na micho tini toloba boye mwasa soko dikondo ayaki aza kuna na lupango lupango oyo wapi ka o moko ya ngai ti aina mwasi abanda kokosa loba pe mayembe okoganga ni tata na yo na ndako munde sabu abanda kokosa biso kazaka na mwasi te mwasi so basala nini njo ande kazaka na mwasi utaki mboka mwasi ayaki na minicho pangu deja bateki pe babengani biso ngana soko dikondo ata babengani ngai na kokende ba mazinga biso kola libanda lupangu bateki ba de domajoni nana teki lupangu babengani lupangu bateki yopi ata bato bakoba makambo susu babengi oyo ki babengani baboni madame oyaki kala ngai mwakala papa na yuki lisolo babengani na kuna na sima bakalo nani Fiston facha bakalo ale abebisi bakalo yango na sukutuna babengani na suku babengani wana ko eza tobeta masolo église papa église bele bateki lupango place tozo sambela na ma pasteur na biso mama Nathalie Kitenge ba fimo tozaki na bona kati église tellement que bisa mabe bali kotika te o babengani bango kanga monoko na yo mona na église motena misama mabe babengana bo bazotika te siko basa tata mona na yo makambo ako siko yonga na sukutuna basi tela ana nguyete ya kosisa kindo mama na sukutuna nani oyo kasi pasa babengani nani babengani oyo papa lungo na momboda yo na mbogo te vanda mama vanda papa zo kicho vanda tika ya vanda mama yo zo ke kicho pesa lunga wana ngai ne nzete kuzaka na iloni te isa lukula beni kinkela oyo mwana ya presimeno ya tukomi wapi oyo batambula bajula bango bazaka na vérité nazo mono na mama na yo chaque fois chuku ye kusulula na mama mukolo wanu ya upesa nga mbongo kanza to corrompre
okorompre nga te bachumbaka mboka te na mbongo. Papa, nga na mwa mwasi. Plupart masolo na nga fona betelaka ngo mama. Po mama za muninga na nga mwana mwasi. Siko masolo na bando yo betela yo papa poani. Ngai yibisa nga na sana mwana mbali te. Yo nde mwana mwasi na sana ya kisasawa. Landry fit, injuzi fit, azana flash. Siko yo utikadi mwana na nga sukidi kambu uyibisinga. Oya bengani nani? Nasana posa na yibisanga yitu. Nakele kumenace pasteur. Boko menace pasteur pour la makambu nini? Asali mwana mwasi nini? Oyo yo yebi pasteur wana. Donc masolo biso to ko sola yo ko sa ba mo kusa yo ka oye bango. Mwana na yo emosa ye sola na ye masolo e concerne tata na mwana. Likambo nini? Ngai to ko bima ngai na bierivi. Mwana oyo Fabrice Kabika. Ye na Anode Mbemba. Mwana na Anode Mbemba. Mwana Tostar Mbemba. Babu wana babongisela kingai. Babongisela ngai mo eloko ya journée de la femme. Ba isi ngai mamba ndaka ko ape mois de la femme e konsila bebo ito ya kozwa ta mo eloko na yo. Yango wana to ko kene na BRV na ko ya be na pokwa. Nani? Velve. Papa. Shoku wuti na mama. Buye. Awa nani mayesu ozo kuna mayesu oyo gas fabu gas bajukende nani États-Unis chuba ye na Christophe Cholo wajukende na Christophe Cholo wanga babingi singa balipi papa yo lukulu baka bien babengi balipi na jana 40 for all ya mayesu baka porte parole ata kai mwasi na rozo anga ina bainia na ikiona fancy te siko na meminga balipi pona sana kongo batute na jana 44 yo ta kama kobo yote ni kuza porte parole ya Fabrice wana mayesu aina batu yo azabazene ya courage ni bazana yo kiza porte parole nae bien vetoki mako ya tata tata shugule kushumbi nchombo na wapi mbongo DJ, banana wanda tout apondongo sko. DJ, aubergine eza wapi? Eza wana ndako. Eza banda kala bando umela ki atayo mo. Yango yazo wana ndako. Mambala wena ya koka ngoto yebi, Olambe za pona basi pona mbali tia. Force ne yango. De yulika, ça va d'accord. Charlie. Oh, bobo si ba pondu libanda bembeni. Banda to ba. Ndio kanga na safari libanda bembeni. DJ te. DJ sani. Banda to bandu luka basi bio ya pondu. DJ so ateko sudi na shamba so banda banda luka. Ndio libala zonga ngati. Ebi ke DJ ya libela ti. Ebi te ke DJ koma. Ne ba tele, ne ba ke DJ koma. Ni ya lisoni na ngwe konsila kate. Ya obike. Lobinga mzaki na lady na pale. Na tuni lesi lady. Charlie na DJ ba ebisinga ba mona kyo na bar na mobali. Obali kuta. Meze ya solo. Ya wanga na biki bokosi. Pepe. Azalu kuta moko to moni na mobali bazo simba na pa. Ya solo. Oh, DJ bise. Ya mwenga ne azabu. Na kosa kana ngai te. Babi balia kangu ba poso na se balete sino te sa nini ekomata. Pechana neze sa ya kosa yo. Mwa bilingo mwa ya. Boya pechana. Ta ya nga pechana boya baka e. Ta DJ nga na poso mwa sa bien. Bonjour mobo yo kenda ko ebiseke na mama mobimba. Ngai. Te wase ya le kala ngoti. Owanga naka. Te ngai te. So na nzapenge la téléphone na ye ba témoigner. Ngai ma Charlie so ka makona na ke sa ka diboa ke. Te mwa pechana nga potsa biso. Ai nga ka boya biso pechana. Ya biso na sto banana e. So bana musika DJ. So banana ba. Etala. Moni pechana. Alpo peti nga biso. Te moni pecho nga esa ofo bala pecho. Ozando. Azaka sikitoka DJ. Nacho. Taba bota boy. Ya boy. De bon. Baba demo. Pecho nga esa ofo bala pecho. Baba dia. Yango oyaki boy kala o pendeni. Te na na tapungwe. Azaki na sima. Nazaki liboso. Kita boy makamna bino sina yoki. Mais yo Charlie, yo tum tepsanga ke mobile nanga ko mama mamu. Ngai te. Charlie andoki. Yo. Ya si nanga ka ondoki.
na Yondo lingo kabola biso na masana biso. Nali. Non. Nana minga olobate. Oyo kanga bino studio. Nani? Didier oza mobali nanga. Bao mibale baba camarade mabe. Ya nini? Apeti na Na trahison bino bosali, bolika na silika. Oh, silika. Na trahison bino bosali muninga na bino. Oh, tosali ni. Oki ko sena bino bokanga na mobali na kindoki. Oh, biso ko to pese conseil ya bala yo za masa malamu. Oh, conseil yo na yoki yango. Oh, DJ. Nyos bolobi. Les dias à qui on se yoka. Et là on voit les autres. Alors, na monique, on va banga kabola biso. Avant de connaître ce bon surtout yo adapté d'aujourd'hui. Ces deux vagabonds là, ces deux sorciers. Ah, petit. Ba camarade na yo te. Na meka ko mona so linga na to sala. Na mo. Sia, yo ka so soma e. Ta petit. Sia, o mo ka sebe mo asi. Ta be la posa. Soko di kondo Soko di kondo. Maman. Papa. Ya ke mala. Pardon. Omoni film ya Yesu. Depesa mpesanga kanda. Ana okende wapi? Ya mbalo kunzwa mpesanga kanda. Na okende wapi mama zo benga na ngai boye. Tika ngata mwa kelike mwati. Tika ngata mwa kelike mwa mama pardon. Kande mo sino to loba. Uzo coup de tête mais libre. Longo simba kiti na ngai. Ma pardon. Telema bima. Fata kuna fata. Bolole ya mwana. Yo ko mona yoko. Yo moni di baya makambo baya miketo ya mikolo. Ba abenga na yo Yo yako yeba ngai. Eka liboso. Zawadi oye. Bonjour. Bonjour mama. Yo mama na Zawadi. Yo mama na Zawadi. Ngai mama na yo. Yebo mo ye Zawadi. Mama. Kasi Zawadi. Ya moni aja tato te. Te Zawadi lukela ye vaseline. Ye Zawadi te. Ye mwana na ngai bien élevé. Ngai mama na ye mama mbandaka. Ta soko dikono ngai na yako luka mama oyo te na yako luka ndeni. Koloba mama. Ya kofuka mabolika mo. Boko tangu kangala boko. Tangu mwana na yo afuka misaki mobali na nga na balabala. Mwana na yo Zawadi afuka misaki mobali na nga. Mama nake kokuta Zawadi afuka misaki mobali na nga na balabala ex mobali na ngai. Mama zela na ibisa yo. Ex mobali na yo. Ex wana. Bongo yo dikono okoloba pe komo na yo zaka ex. Okosa ngai kusoko dikono. Ndoko yo komo na yo ex. Tata. Ex wana la kisini. Dada liboso mwa sina ngai. Moya lo ba mingi. Yene ntete na yo. Soko dikono. Omoni mama na yebike yo oyi mwasi na yi. Benenge iwana mama ekosa ya kote. Ata nani oyo mwana oyo salo mwa zaka na basi ebe. Esa akani. Ekosa ya kote. Me yo lokolo lingo zo mobali na yo. Ngai nene likambo te. Ngai na yawo ngai mbandaka. Soko dikondo adedomase ngai. Pam asali sali mwana oyo ngai makambo ye alingaki tata mokolo ko ayebo. Pe mwana ngai bi makaka ya pamba boy. Omoni yo ozana raison. Siko mama zela na yebisa yo. Po Zawadi ayebisaki yo. Zawadi te ko mwana ye. Bien levé. OK. Bien levé ayebisaki yo te. Omoni lopango ezanga. Ata otomboki na osimbo te. Na tina na ote mama. Ngai nalingi yo osimba ngai po ngai soki ni bade domaze ngai te na ndako na ko bima te. Ngai se bebe ngani ngai yo bima te. Tata to mutu monene ko abika forest. Mama pisanga kata 2 semaines apa manga na senga 2 semaines. Bino bo senga 2 mois. Soko dikondo bongo ye yo te. Mama. Okoti ngai na bobe ko na ngai ba. Na eloko moko uta ekoloba na simba yo. Ngai na ningo simba ngai. Oyo ko ya. Oko ya wa. Oko ya wa. Ngai na ngibi kuba. Bakala munda. Ngai na kanisi soki oza mungala ngala ko banga ki mungala. Ki mungala eza kombo. Ozolo belanga piu mama na bombe na tika na balabala. Na tiki yo osisa malo. Bombe te ngai na ndaka bangi. Ngai na ndaka bombe te. Ngai na ndaka bangi. Yo sakana ngai. Mama pardon. Yo sakana ngai. Mama tata mama pardon. Osisa makambo yo. Mama na osisa. Zela. Na bizela. Mama. Mama mbandaka. Mama lobana ye ali pembeni na yo. Kolinga ko makenga te. Nai mama na yo ko simba ngai boye te. Yo mama nanga. Nai mama na yo mama nanga. Kota yo. Yo mama nanga. To aze moko te. Zana respect. Oko simba mama na yo na njo. Na likambo ni. Na kusukisa ngai na imbana na yo te.
opusala pembeni nanga nakobongisa liputa na ngai ekokweya sikozela nayebisa yo omoni lupango oyo omoni mobali ya Zawadi mobali soki ya dieleve na yo azalaki Mario awe epai na nga lupango oyo ata 100 francs tata oyo ekota te zela mibali yo ata 50 centimes ya tata oyo ekota te alors sikoyo ye bazalaki balocataire nanga soi-disant maintenant soki dieleve abomi libala aye kokota na ndako nanga Maman il faut te bien lever te. Ngai maman na ye tata oyo nde ndoki avutaki ngai na zwi na longoli bien lever na libala na kotisi ye kuna. Pe ya loba te kai na mwasi to mona ka ye kaka nani tata oyo akosala seconde vie na ye. Célibataire. Siko babengani ngai. Tati oyo kotuta ngai te. Sikoyo ndenge ezali wana mama. Nga na uti nanga voyage. Partir kuna nga na bengi die lever kota na ndako nga na sobetelo bisolo. Die lever. Aye kokutanga na tatoto solola na yebisi die lever lupangu oyo eza ya ngai na sina teki lupangu ndaye kaka awa na mbongo nyonso ya balocataire tala ba porte nyonso ata 50 centimes na kuti te mi baye wana ngai moto nazwaka ngai moto nazwaka mama nyonso zala ko bimisa kasi yemo ko moto pesa yo moto pesa ki ngai mi baye wana ngai moto nazwaka yo moto pesa lokola ozwaka eza pe malamu Zwila nga tata oyo azuvana na ndako. Na ndako na mobali ya Zawadi. Kanga ipai na yo. Ngai nazo. 2 semaines mama. Ozo tukeni wa. Soko bikondo mwasi abetaka ye. Bongo mwana na yo afuka misaka baka tata to. Isasalo yaka. Ale kende bobima. Te ta mama te kobeta. Na kobeta te bobima. Yena na kobima makati. Bobima. Omoni mwana ondela ndibala. Yo, tika okay na yewa. Okay. Bobima. Mama maem. Mama tika maem. Mama. Chana tata sana. Tukabunda ngai na. Kota. Kota. Bongo ngai na kota yako nini kota. Na kota. Kota. Aya na kota. Ngai na kati. Bana kwa sasa. Eza pasi mwana mukedo ke olingi osala no kati ba vaseline tala ba vaseline na chambre na ngai ba vaseline tikali Zawadi imbécile bata pasi chérie obandite bon déjeuner ndino na sukola na putina noete papa obanda boyete pardon obanda boyete bébé ça va bato balangwaki ebele samedi ndebi tunga tomema ngambo bébé Dieu merci parce qu'elle est bien, elle est qui kitoko. Il est kitoko papa na ngai. Ngai wala bébé. Na yebi na mbola kodo. Ya Jo, oza bébé na ngati. Etila mko bando sukula ngai. Na sina somba i basset. Tu vas mon. Oui, na mi sombela ki basset ya mama sokola papa. Suko na wakado bachela biso de bassin so yé o mona ki onte landela la nyoso epi mina mingi kane wapi comes so ba mtu comes yajo yaka Bonjour, bon déjeuner. Bonjour. Come. Comment il y a Dieu? La CPL a été la quotidienne dans le bon. Et là, on a bien bino la tongo. On a encore musala. Na kanisi yo posa mutamusala kuna point noir. Yepe mobile ne kutwa sa bandi ko benga ngai. Makamboleki samedi le lundi. Na lingi vraiment bokende avant puisque il y a moi cette balle yo posa mutamusala. Nazo ke na musala. Ba makamna bino nyonso na tiki bo sola na lili.
madame apesa bino makambo ndenge nyonso oyo nazalaki nango ya mwana nayebi te soki ozalika mosusu ya koloba boya dio makambo tosolola yano biso mibale me mwasi ma ebizaki nalobi nango natiki nyonso pourquoi fiti l'équipe ka lelo suni balobi ke bakende yo po ndimi bakokende ata samedi semaine kana sika ngai pe ifa na kende nga na okejeli po na ya championnat mo boizo munda epa zombi ya bébé katia ka ozo sentir donc na ozila mo avaz ba sentir fuma na zala so mo ya tete sike bongo yo muta musala samedi ça va total non peut-être attends ba poko encore po na zo komela na ma pulutu Élysée auti Afrique du Sud akomi lelo nakangi ndako namuna mutatikala awa azwa fungola ndako yisalaka te valeri nino ya ngai nga na lajo na 10 na mbona 10 folon nazokende pe ma Yesu Fabre Cash Christian Solo ne yibisi ngapo na bande kupesa ta shango na TV pona nani po bana babanda kulia yuzwa mwana na ngalo ke ukabile tata mkono ya lazi wana benefisi nini yusu pesa ngai fungola ndako ifunguli sete bokungu nyamba itaona kosimba yana njoto tutu kuisi bokungu pesa ngai fungola ngai funguli sate isi fungola na poki na toilette bisu no tulala kadi banda etumba bokungu ngai ne mwana ba mongo na hii mama ba mongo ngatoko tinoli ngai pe na tinoli oto sali tonizo okoka siko na akoba sinze na yo to likambo ya yo na mona na vie na yo poka mandako oyo yako nini uji pale na ngai sawa munu kongule na munu etana na kuluba na njwa ta mona na ngaba na ta fofona ipenge ajwa ye anene amba kusadema fofona ye mkongoye aloka kujwa tete mupimbo yo tete wa tete ya mkono yo lekilaje uji mwana kabeliliye qu'est-ce qu'il y a au téléphone maison qui va madame qu'est-ce qu'il y a yaka bokungu mwana mama moko na mokili oyo alinga mabe ya mwana oyo ye ngai nalinga mabe ya mwana oyo ngai nakutaki mwana oyo ngai akosufina bakopesa ye 1500 ya wenzi namoni mwana na ngai akokufa ayi mwana moke nini nalobi na sanze ye libala mabe nini ngai nasali ngai mbandaka yango wana oyo koya kochinola ngai tata obaonkela joyi wenye obaonkela joyi yokatuka yo moko kosongeli ngai ngoko chilana okundabakole bongisa maloba oki ngono bimisela nga vanga mwana ovuma ya ngwana mbabo yoso yena ngana ndapa wa ozokabika nda izukuta pa tata wa mbabo wa no lia bokungu yo boya mabala mono uyu ngai nalingaka mono ya ba tezo bazola yo boyaka oboyaka te tatuni yo na tata wana honorable Eliezer Tambo abengi ngai mbandaka yaka ngai nenda mbongo nangi mwana na yo wana ka bato minene yo bini kutanga bato ikiti sanga mutembe ye ba ko ba te mwana ngatanga kasa ngo yango wana libana zweli yeko kungubeta ngai soki po lingi osala makambo lingi osala na mwana yanga sala pa ngole mbi pa ngai so yo po komi kulinga bashali ka so yo embinga tena tu kulinga bashali ka so bashali ka so o bakela ko wana mi boku muna ko mama na yo mama na yo zayibicho mama na yo yibisinga yo uzapa bandeko ya ndeko mama na yo siko yo lelo ikomi ansaleka ndako libala ya tata mobile tala oyo usalinga trahison trahison yani usalinga trahison ki trahison oyo usali pa mwana na ngati trahison nana trahison ngai na trahison c'est yo c'est complexe yani c'est complexe ozu mwana na ngati oyo usali trahison oyo mama no sali complexe banengo ozuku ndako ni ya mama niyo ndako mama niyo ndako mama niyo mboni boyiko te basimisi wana lokola bato pusu bakokende kosala mosala amu ndapusu te na folfolol nakuma folfolol ya mayesu bokumuna kosimba yo na nzoto
Mama. Nakukangamela yo uyibe ningi. Nakomema yo l'hôpital. Soko kangami ngosani. Mbongo ni. Yesu la papa tu diete toujours ya loso. Kasi kena ko mbongo. Lukombo yo mobile ni. Mama, Chérie Nangakana. Bébé. Bouti kanga na passe oui. Mais écoufé na moté. Bokende pona libela te. Boyaka. Naibi ki bozaba mbongo na bino, boso sala kuna nini. Mais oya yaya. Ezalaka pina sukali makasi bongo te. Soki boni boya omoni ke transport ezate. Bobengi to tindela bino mbongo po boya. Vraiment na osepela boyaka. Boyaka otala biso na lingi bino makasi. Makasi vraiment. Ya. Mwanda mbona pesi wana talela anga na wana. On sait mais vivi. Boya na pe andinga mabite za ko conseil ka. Moni yana biso. Sozana ya msute. Ka ye mukwana. Ye mutaza likundi na biso ye mutasute na biso ye mutalande ya biso ba problème tozana. Ezate oza kwa o aliboso. Ninga nyokola kiye yopo nyokole o bomba bizale lisima o ya like ça comportement no musuzu sima. Ozaka na yana biso ka ye mukwana. To boy na yo ka ya joma sa comme na tension o estomac somate. Lokwa to monyo bien boy zaka bien. Biso peto ozano ka bien. O na ngalo banoka ya mwana. Biso karate ngana karate na oke na ngai. Otika ka bien de oyambi biso bien biso peto ozano ka bien. To sepe obote biso ta mwana moko mi balé ça biso bien. To pesa ta ko ya ya jo. Ngai ke na te mali. OK kasi na olobi nanga na répondre yote. Na ebite ngande na zaboye. Kandi ngomoninga ka eboyi. Nazala nanga na vie ya hypocrisie. Donc nyonso pona nga na mona ngo kaka normal. Contre kutu mutu so na munyo na mabe na hoteya yo de façon ko koma otambola bien, ko koma ko se comporter bien devant batu. Nga na za bongo. Donc ezaka ba préparation nzambe. Ndenge makambo ezaka ke mutu pe abika na sima ya moninga. Nga azwi libala o na décidaki na koko bala souté. Mine ko zali bala o na sima ya moninga nanga. Donc changement ekozala oyo ya bien. Mais oya mabe ape abenga bino pesa ba rapport ke lili awa boye ati. Ya jalo ba yo za mama na biso ndo tikai mama biso do to yambi opendelo kwa mama o remplacer penda mama. Merci vraiment biso toke mais elo musuna ngina ba kisela OK landa nde ba comportement mama biso otuna mbali na oyo como na Helena ebite so eba bo na ibe ibiseki nyonso o landa ba comportement wana poto vipo yonde osana yonde fondation famille so yo za te ngana oya te merci botambola na kolo tika pe malamu mais ça me dit quoi chérie nabi bato ba kiba yo tika na ndaku kango ibenga ka DJ tana shamba tika nani bon ça ni yozo ke na voyage on a kokata ba passeport na yo ka kombo na biso de yo e pa no limbisa te na limbisa ni so ti ba kicho libani on sait kabila te ba voix yo kango mo kicho cha Depuis son comme maman disait mon chien non. Maman Lisée. Oui maman. C'est qui tient. Qui tient moi yo? Oui bon non c'est ça. Ado. Dès que je m'asse à la bali à la bino. Au jour. Et ça les gars. Il va pour mon cœur. Bon et ça. Il vous m'avez pas nous sommes pas mon nom vendre. On comprend là bas. Je m'asse à bali cancer na. Oui. Obi et ce qui singa ma case. Et section ani. Je peux magina moi. C'est pas ndeko kwa vie, ndeko ya je m'asse. Tes comportements n'ende ganser liba la bébé. Ah bon? Ouais. Il faut qu'on appelle ça mais là. OK. Là c'est qui là. Tu es dans la flight non. Vol 21 j c'est tu es dans la flight. Non, et Rosa mais manga bango. Chez il faut que tu sois disponible dans la flight va ni to ranger ma rampe. Obi
Passeport, c'est une maman honorable et indépendée. Eh, Qu'est-ce que ça fait au show à la nuit, c'est maman. Tout. Quand tu as un passeport. C'est pas ça que tu as. Tu as un bazou. Mutu na wa abakisa ngai. Hein? Abakisa. Maman. Makam na mutu na mone pas tonton Jo. Oui bien Lili maman. Lili wa. Lili Rosa est camarade à Mimi. Eh. A commencé il y a tonton Jo. Maya Lili pena na alliance na libo. Oui bien ntana koti kuna na pesa ba mbote. Ya Lili pena pesa na ka mbote na libo kana poka kana mona alliance na libo na. Mais ça faut na été, ça faut ta grande sœur na yo. Ngana pesi na ngai torte, ngana lobi na ngaka na komisi message. Ye mimi ye moto aluka makambo nyonso tu. Ye lilia batando pesi conseil mo bana yo kana été. Siko. Donc yango papa Jomas banda santé Silia zo qui peut biso te. Donc bossa ni biso. Est-ce que lobi bon lobi ne bon moté apesi nga quelque chose na yo pesa. Ngana ko condamner Lili te. Isa faut ta grande sœur na yo mwana na ngai. Isa rumandengo wana. Ndako ya ndenge wana penza oyo esali ke tata na yo na mama no libota na yo bakoma bien. Tolongwe mboka to comme na lishasa pona mobali oyo. Ayo zo ke ndikolinga no mwa peti pamba. Akufeli so kinini. Yemo yebi wala ndaki. Boso na moni lila ko pese mbota za mwana na nga et puis nde na yebeli mwana wana za la caractère mabete. Ngona o mabete chérie. Isa rumandengo wana. Alandaki soki chauffeur soki nana ngo Didier soki Didier wana Didier. Didier ko pesa eloko nini? Papa déjà si là na ngo déjà makambo déjà les kati. Epesa nde yo leçon kolo mama kabla ko lekate epesa yo nde leçon kilelo na bino omoni niveau omoni côté memi ya na yo kilelo o bozo kumisa donc tirer leçon na makambo eleke pa grande sœur na yo donc yo nde kozala lokola grande sœur na yo te mama nana ozala nga lokwa ete kilelo na bino ekota yo te kombo wana kilelo iso buma bino mama na bosa ekuti koyebiso tonton Jo atinda d'une invitation bazala na anniversaire kuna ipana bango anniversaire ana ye moko ayebisi nga za na anniversaire samedi tokende bino biso nyonso bengisi biso nyonso mangana koboya na Joma so azana problème nakokende so na yoki même na sangwaliwa nako système ya mobali wana po azala lokola mwana na ngai na boya te mobali na wana kanda na yete c'est le problème na yete faut ya mwana mama na kana nzala ngabino boti ko swa njenga koti na kena utala kuna na cuisine biloko za kuna mwana na biso baby sina ye siko to sana to mwana mobala oyo nde fallait azoyer mais azana na mokepe ni Boni, malamu mama na ngai boni yo. Malamu mama. Okay. Posa na leza nini mama na ngai? Mama posa na ngai mitu isa mingi. Na uti na wileri, na uti kabine eza ya kokanga. Balobi na ngai lokomi awa na ville, na ancienne galerie présidentielle. Ya mwana na yeko kabine mama, on a kutana na docteur Mogijo. Siko adresse pega précise. Eza nini mama na ngai? ya solo mama vraiment ya solo lobby tozali susu na lingwa la te tokomi awa na Gombe na avenue de la Paix ancienne galerie présidentielle local 1 M3 si j'ai tokomi awa mama donc awa ndenge ozomona bonde tokomi awa chaque jour docteur azozala awa na ba travailleur ndenge nyonso bango nyonso donc air nyonso okuta docteur aza permanent et surtout les vendredis nde yango mpenza ayambaka mpenza bapatient na ye chaque vendredi de 14h à 20h okoya okuta docteur Mogijo posa na yo eza nini mama mama naza na posa mais soki nalandi yo adresse na bino oyo bokomi ezali avenue de la Paix ancienne galerie présidentielle oui na bloc 1 M3 bloc 1 M3 ok
souci na ngeza linda mona na docteur Mokijo mama ozomona ngaka nzoto mikibo me banduta modeli salinga na tamboli na zwi solution te ndi moninga na moko ayaka awa elongi na ye okotala deux fois te mais mikolo yo beauté ya komi na yende moto yebisinga zwi solution pa docteur Mokijo ya monga pe na ye mbango pona zo solution na banduta na ngai mama na osala ndenge nini yango na ye pa na bino pona kutana docteur Mokijo mama komi tungisa te obika sekisinga moninga o ayebisi yo mama akosite alobi ferté eloko lokola banduta wana pa docteur Mokijo eloko pamba mama ah bon oui ata banduta wana esali géographie lokola boulevard eloko te ezala mapalata ezala bangwango ya batampon o babuibui o nayebi te nakoloba nini yaka epa docteur Mokijo mama solution ezali bapapa o mandefu mone bao alongo nini mandefu na gilet okoza soki ndenge ezali ye mama eloko pamba epa docteur Mokijo docteur Mokijo mama nzambe nde mutatindela biso mwa mobali mosala ayebi yango epuis produit na ye etekamaka na balabala nde bamosusu batambolaka te na bamoi oyo ya docteur Mokijo okoya awa na kabine na ye esika bakabine nyonso ezali okutani na docteur ye moko opose problème na yo olakisi maladi na yo ozwi traitement mbala moko baproduit na ye eza moins cher ezala nini consultation na ye moins cher okozwa solution mbala moko mama ebele bazotelengaka bazoyeba te ozanga koyeba mama eza yolanda ya solo mama na ngai ya solo tala yo kaka ayesekuseli motala te na yo kitoko makasi docteur Mokijo nzambe nde mutatindela biso ye soki ye te nayebi te soki po biso baotomba epromino bana bomwana oui pendant dans sa jeune fille à l'âge de 12 ans à l'âge de 12 ans maman toza kaka na gombe te toza pe na victoire chaque lundi mercredi victoire nakomi na kalamu victoire numéro A12 de 14h à 20h na bandal mardi na bandal na avenue Kasavubu numéro 12 en face à la police en bata de 14h à 20h na Lemba la commune à Lemba avenue de Bef numéro 17 chaque jeudi de 14h à 17h. Maman, si vous avez besoin de numéro de téléphone ya docteur au cas où nazwi temps ya kokoma awa te na ero ya yambaka est-ce que nakoki kobenga ye mpe mpona yeba azali ou bien aza na bandal ou bien aza na lemba parce que tangi bisika na bisika au cas où aza na bandal ou bien na lemba ou bien na victoire naza vraiment na besoin kaka ye moko ayambanga numéro ya téléphone na ye komi tungisa te mama numéro ya docteur Mokijo ezali 089 85 73 874 089 85 73 874. Vous n'avez pas ça, Kiko. Papa, Tika, mon frère. Naomi a bien gagné. Ayaki, Naomi aye? Oui. Ba trouble. Bonne année. Ba trouble, le bien tiki le pan. C'est comment on a se retrouver wapi? Bongo moi soyo zwaki wana mwana suki moi c'est abatwa dia suki die ne mwana nani suki mwana Dieu levé. Dieu levé. Ah. Mwana yako kosaka ngaiti. Omone sa to suki ngala. Omone siko suki. Papa soko dikono. Na ndimite ki Naomi a uti voyage aye. Mobalo ya tika mala moko bengano kaka mo. C'est que donc comme ça so yaka oso peta tolo. Seconde chance na jour moi ça moi. Seconde vie Seconde vie hein. Seconde vie donc au jour moi na muke o tiana nda. C'est que kuta ki yo mwana mosi wana. Parce qu'on a âge na yo au jour moi ça moi na muke. Naomi a uti voyage aye abetelo mabo. Hein? Maman pardon. Na singi pardon bo yambange pa na. Té papa. Bo yambanga na zali sikola la tende na zali. Yo tata mukolo boto ko lali so wapi yebisa ngai. Ba chambre o za Marseille na Ursine ba nkasa mobali na ngai. Naomi abengani nga sikola suka wapi. Oh. Na banda kote ya yodi. Ko msuko telemisanga na kibana kiti wana na banda. Chepe singe bonga mkipona umela te. Bogilo na yo abengani nga so tuna nini. Oye pona kolia. Vraiment. Zoba liboso mayele sima. Siko kisuki wapi moni yango. Bolimbi sikaka. Papa so ko luka place yo yoki. Nazani sika kolala te. Mais a pe place ezate papa. Tala aju yo zana ngwa kama papa. So bandola na bakiti, o bandola na salon. Kiti ni olala. Donc je te rehuta na chambre to bina na salon to kuti olali. Mama so bo changa ta na veranda.
Véronique yako bomelo soki na bato babe ngana kota prison na ajo. Te papa. O mema ki vina mapeka. Moni ki chasa so mema ngona mapeka. E ko mema yo pe na mapeka. Mama eza yo te mutoko lo bandingo. Ba musiko ndana ko. Eza ndaku na ye. Ngana banda ki kotala yo na misu. Na peki saka mobali na ngani. Papa nsimba yo wana ngabi soki la moni yo kaka na papa soko di kondo. Mukolo wana ngana yo ko beba. Ayo kele kinga. O mema soko la ndaki ete na suka. Ta lelo nenga sukeni.